La suite des événements, bandeko filme na biso tolanda Omekagu. Ye nde tigresse oyo aza kobangisa bana mboka. O balobi manzaka mankoi abikisaka te, ye nde course na pouvoir. Awa bandeko na lisolo na biso toujours na bandimbola Didier Parfait na mosala kitoko ndimama. Voilà toujours na kati ya glive am omekagu omekagu bato bakomi kobanga na kombo ah na histoire bandeko toyebi ntango mokonzi akufi atiki mwana mwasi atiki reine ekomi likambo ya succession na trône Nzoka d'après la tradition pe mwasi akoki kofanda te na trône ya tata. Omekagu na banguya alati aboyi moto atelemela ye. Alobi mbamba tina kofanda na trône ya tata na ngai ekosuka wapi? Et voilà deuxième partie. Lisolo eza kokoba. Merci na baye nyonso basepela toujours na mosala ya Didier Parfait na mosala oyo endimama na baye nyonso mpe baza koreagir na ntango boza kobenga bopambolami mpe tika ezala malamu mpo na koencourage mosala emata mpe kende liboso Tolanda. Omekagu tigresse ya mboka. Na mboka Amajama esika tozali. Voilà bato balalaka te mpo balamuka na kimia. Na lisolo toyebi bayaki awa. Tala bampaka baye koluka Onowu. Onowu! Awa esika lisolo nde suki tolanda. Tango baye Onowu pa bimi. Ah, Onowu. Mbote na yo Onowu. Oh, eloko nini bino boye kosala awa? Onowu. Eh, tradition esengi boye yo yamba biso nano liboso eh, ezalaka bongo te bino nayamba bino mpo ya nini bino boyebi makambo oyeli awa loba nazoyoka yo oyesa nini awa onowu nalobi telema wana telema wana sela maloba na yo nalobi te kotia lokolo pusa na awa onowu na ndenge makambo ezosalema awa esengeli yo yamba biso liboso tokolobela yo nini toyeli awa eh? Bino bampaka na kati ya mboka tala ezomonana eh? ke boye awa boyebi mpe te eloko nini boye kosala awa nazalaki nango kipe nazalaki kosala mosala na nga avant bokata ngai boya mpe bozoloba eloko te sikoyo lokola boyebi na bino te eloko meme bino awa Tala, botika nga nazonga. Bokende. Nalobi eh. Soki eloko eza te ya koloba, bolekisa nga ntango te. Eh, Ichemba, lobela ye ko, lobela ye. Onowu. Biso toye koyeba kake soki ozalaki informe ke Ezemo akufi. Tala nganga akufi lisusu toyeba idee na yo eza ndenge nini po princesse alobi alata couronne akoma mokonzi. Bato oyo eh bato oyo. Ono watali likolo. Boyoka ngai malamu. Nakobandela te. Na banda osala eloko moko ya malamu na kati. Bino boye bo interrompre ngai. Pe nazomona boza na eloko ya koloba te sikoyo. Kaka songi songi. Eloko bosala sikoyo. Bozala awa eh. Ou soit boyeba eloko nini boyeli. Soki bolobi pe te bozonga esika bouti. Boyoka nga malamu. Naza na tango te kolekisa na bino. Oh no, eh nalobi longwa wana. Bunga, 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 bunga kende. Kende bunga nalobi longwa awa. Eh, bazanga na réponse. Nalobi mbala soka boya pepa na ngai te. Nabengaki bino awa. Ebongo soki yo nou ozangi maloba batalisa wapi? E suka nango totala boye baye kolatisa igwe ya mwasi mwana ya mokonzi princesse akomi igwe omekago ah adane nzoka nde bazosala contraire na tradition. Onowu premier ministre ye moko abandi masolo na ba temoin pembeni. Bino bana mboka, bino nyonso boyebi ete oyo eza eloko ya important esengeli esalema na kati ya cérémonie oyo, mpo moto moko te ya mai na makila akoki jamais kovanda na trône oyo soki azangi nzete ya bokonzi. Nani wana simbi nzungu apelisi moto na ntango? Nzoka nde mokili moko mpe etelemeli bango, nguya moko etelemeli bango. Nzoka moko mpe na ngambo na kati ya zamba asimbi mpe banguya, abandi koloba: "Balola yo, Nzambe ya nguya, oyo ezosalema na mboka Amajama, balola, kotisa justice, bakota confusion." Nzoka bato bazobunda mpo na bana mboka bazali, eza na bato baboyi masolo oyo esalema na kati ya zamba. Nzoka nde moto azobunda eza mpe mwana mwasi. E, yango na film oyo bana basi bawelaka bapouvoir, bana basi basengi banzambe basala. Nzoka abimisi dragon likolo, aza kopepa moto, ezokopela, dragon abimi. O banzambe ya bakoko na biso, boyoka kolela na ngai awa. Tolanda Omekagu Onowu na nguya epesamela ngai lokola Onowu na kati ya mboka oyo. Nalobi ete maloba ekatani mbala moko. Tala likolo, dragon, tala likolo, aza kokita, bête sauvage. Bato nyonso na feti bakabwani, bapalangani, mwana na mwana. Yo jamais okoki korégner na mboka oyo. Alobeli nani? Oh, Omekago, yo, yo nani? Koma osti transformation manzaka mankoi na kati ya feti. Balobi mokonzi alati nano couronne te. Nzoka dragon abimi, awuti mosika. Eloko ekobatela bana mboka ezali nguya, mpe ekobatela bana mboka ezali dragon contre tigresse. Ake wapi? Bato nyonso si bapanzani. Nani yango akondima yo? Nani akondima yo? Eh, akomotia makelele nini? Azela bato bandima ye, bazala batémoin. Mbala moko cérémonie ekatani, mwana na mwana bendana. Eh, eh. Ah, tondimaka ke nano bandimi mokonzi te. Jusque là mokonzi aza te. Ntango dragon abimi, apelisi moto, bato nyonso baboyi, balobi: "Eh, eh, tobatela molimo." Tala tala bisika bake kokimela. Hey, boya e, boyoka likambo oyo ya minene ekoleli biso. E, bino banzambe boza wapi? Tolela na banani? E, boyoka kolela na biso. Alors ke bisika nguya oyo ewuti, tomoni bana mboka basala baprière, balemba, basala baprière, bakoka komona ata solution te. Sikoyo na nkombo ya nzambe nini bango bakoloba mpe bakobelela? Mpo basilisi banzambe nyonso ya bamai, ya banzete, ya bazamba, ya basanza na ya bamoi. Itie Nolo, fallait opermettre ngai natika nano kopesa Nzambe bamerci. Ngai nabiki. Tala, oyebi te na esengo naza nango awa. Tala, malembe, pardon, koloba boye te, Oyebi, eh? Est-ce que wana ezalaki Uju te? Uju, mwana moke ya Chief Omenka, ye ko mwana moke. Boyebi te banzambe bakosala eloko nyonso mpo bakokisa eloko bazoluka. Bozela nanu. Mais asali mabe na moto te, juste aye mpe alongoli kaka elembo ya bokonzi. Alongoli yango mpo soki moto aza nango te, moto akoki mpe kovanda na trône te ya mboka. Tikoloba boye, bango baza na sagesse, eza banzambe. Nani tokobenga nzambe ya mabele? O seke banzambe ya mabele baza na ngambo oyo. Tala ndenge baza kokota makambo oyo mpo babunda. Efala tomona force oyo etelemeli mpe Omeka Agu. Elingi koloba na ngambo kuna tigresse, na ngambo oyo mpe banzambe ya mabele bakomosala. Tala Uju, atondi nguya, awuti mission mpe azongi. Nzoka baza kotinda ye. Aye na nzete ya bokonzi. Ah. May the Eloko gods be praised. nalobi banzambe bakumisama. I am Ngai Adani, nde Adani the eyes and nazali shadow of lisu God, oyo eza the elilingi ya banzambe. defender of the weak, Nazali mobundi ya the bafaible, protector of the nazali poor, mobateli ya bato ya and the pasi, solace of mpe the nazali afflicted. moto akopesa justice na bana mboka. Yango banzambe batindi sikoyo nani tondimela nani? La reine ake koluka nganga, balobi boye e, makambo tokanaki yango te salemi. Nganga aloba malamu mpo oyo tomoni kuna ebebisi masolo na bakalikile. Nzambe nanga mboka oyo banguya ya marke na marke na ngambo bake koluka nganga na ngambo kuna babotoli bango bokonzi ekosuka wapi? Voilà ba force ebimi mpe bandi kobunda. Marraine, bisika ye azwi banguya na ye ngai nayebi te, kasi mpo na nini ye akufaki te? Eza na eloko moko la reine yeba yango. Memela ngai chef ya bagarde, ye ayebi quelque chose. Hein? Oyebi yango ndenge nini? Ye nde mutu aza na eloko biso tokoyeba. Quoi? Eh, koloba na ngai te ke nozoloba verité. Est-ce que nazosala aventure ti nazoloba awa? Nasali je e ba révélation ebimi kote oyo nazosambela aza na likambo te na kati oyo mpo soki nazwi ye kaka nakoboma ye soki natieli ye maboko mwana mobali oyo akokufa akokufa na maboko na ngai malembe la reine mpo nyonso eza na contrôle kobanga te kopanike te atako eloko nini tokoluka esika tokobimela nzela ezali yoka nganga aloba mpe makambo ya solo abangisaka bato pamba te eloko ekwei ezangisi bango pouvoir bango bayebi te alors que chef ya bagarde mpe na ntango wana azokima ye nde moto bazolobela na, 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 na nganga ake wapi aluki nzela azobanga sirma ayebi likambo eske traitre moko abatamaki na nsima makambo oyo mpo la reine asiliki na monoko ya nganga balobi eza na eloko tokozwa mpe tokoyeba na garde ya ba garde eh, mokonzi ya bagarde akimi ye nde capitaine hey, nyokoro emekagu telema wana longwa na nzela na ngai Nakotika yo te okende nulle part. Uju pa ye bandeko oyo eza bitumba. Nzoka deux forces ezowelana. Comment ça zoloba na nga boye? Yo boni boye ko ozotelema na ngai omeka kuna bandenge wana zoba okomi liboma to nini? Eh, boni boye ko na courage nini ozala ngo wana yo omenase ngai? Oyebi eh? Yebisa biso yo nani? Yebaki mabe na yo kokende libela te. Motema na yo etondi motema mabe. Yo pe makanisi mabe na yo ekosimba te. Ozoloba na nga kamata azobeta nzoka garde ayebaki eza na mabe oyo omeka kwazilinga akotisa na mboka uju azoluka akomi mpe kaka esika wana Nzoka esika moto moko aza na likama, moto akobikisa mpe abimi wana. Nzoka nde moko azobima mobikisi na esika makama ezali. Liboso na ye tigre abimi, apanza ye, asasa ye manzaka mankoyi. Tigresse abima. Nzoka omekako abongwani, ake koboma chef ya bagarde. Baboyi moto azala liboso akale bango nzela. Esili te. Sirma lobi tokoyoka so likambo mosusu ekobima. Pe sirma moto mosusu akotangisa makila. Ah! Ikongo! Oh. Eloko nini azolela? Sirma bayokanaki. Alobi nazo comprendre te. Abomi ye. Mpo na nini banzambe ba permettre makambo ya boye? Mpo na nini? Nzoka ba uju kote oyo bazoluka lolenga kobatela mpe kodefendre ba innocent. Oyebi na batango moko ndenge banzambe bakanisaka eza au-delà ya mayele ya bomoto. Voilà mwana moke uju atuni. Tozonga. Ma reine, obengisi ngai. Nabengisi yo Onowu. Nabengisi yo awa mpo nayeba soki Adaku akozala kaka couronne lokola mokonzi ya mboka. Lokola nzete ya bokonzi esi ebungi. Mais, mais, la reine. Eh, bon, yoka te. Eh, bon, te. Eh, eh, soki oyebi malamu la reine. Pardon, nayebi nalingi te bato basilika to ba comprendre nga mabe. Mais na respect napesaka yo nakoloba ke c'est impossible. Eh eh eh. Yo olobi nini? Buzoba nini ozoloba wana? Nayoki olobi nini? Oh, olobi nini? Ngai nasala nini sikoyo? Nazela libela libela te, naboyi. Ngai omekago nakozela te. Eh? Oyo nakosala nakosala, nakebisa yo. Nayoka su te kombo wana impossible na monoko na yo. Po mpo na ngai impossible ezalaka te. Oyoki ngai? Ngai nakozala mokonzi. Pe oyebi ke okoempeshe nga te. Zela. Malembe ko. Onou. Lobela ngai. Biso tokosala nini? Eh, yai. Eh, ngaba ngai yo banzambe boza wapi oh. Eloko bazoloba eza ke mokonzi jamais azangaka nzete ya bokonzi na maboko. Lokola nzete ya bokonzi ebungi, ntango ebungi bango bamituni nani akondima mokonzi azanga nzete? Omoni eh? Nalingi kaka naloba boye. Omeka agu. Eh? Nayebi. Vie na yo eza précieuse. Nalingi te na perdre vie na yo. Oyebi eh? Nzete wana ya bokonzi eza symbole, elembo ya bokonzi. Moto oyo akovanda na ngwende to na trône, soki azangi nzete ya bokonzi, akondimama te mpe akokufa. Mpe nalingi te ye akufa na ba situation boye. Yo okopesa biso conseil nini? E question mosusu elandi susu na répondre eza pasi. Non, arrêtez. Naboyi nayoka kombo wana difficile ya pasi ezalaka te na mokili oyo. Eh, nabosani eloko nalingi naloba eh? Bon, est ce que moto akoyeba te esika moto mwana mwasi amemi nzete yango? Bon, eloko wana eza revele te, kasi Nalingi olobela ngai. Biso tokosala nini? Bongo Adako mwana na ngai afanda na trone, akoma mokonzi. Eh, nakanisa, nakanisa malamu eh? Eh, zela nakanisa. Bon, eh, zela. Eh, eloko nani aloba eza boye? Eh, bozela, bozela, bozela. Bon, nakanisi nazwi sikoyo idee malamu. Eza ya bien. Eloko tokosala eza boye. Eza ke totika toluka moyen po to attirer mwana mwasi oyo azosala makambo oyo. Tokosala yango ndenge nini? Eloko nini eko attirer ye? Eloko moko bien, opose question malamu. To créer guerre. Tokota na mboka ya Ndeda po ye awuta na mboka Ndeda. Tango ako comprendre ke bana mboka bazokufa, akosepela te. Soki aboyi kopesa biso nzete ya bokonzi, toko continuer koboma. Ah, olobi malamu penza. Oui, oui. Olobi malamu. Mama, okanisi wana ekosimba? Oui, oui, oh, bien sûr ekosimba. Topesa yango nano chance. Nakotinda ba garde. Olingi otinda ba garde? Oui. Te. Tala, ko se déranger te. Ah, ba idée bandi kobima. Ba idée wana bandeko esala mabe te. Mbala moko totala boye omeka gu. Atambola ye moko ayebi transformation. Nzoka eza nde guerre bazo provoquer. Mbala moko bana mboka moko, mboka ya Ndeda. Eza mboka oyo mwana mwasi Uju awuta. Bala moko na mboka yango balamuka, bana basi bakokima. Ba misusu bakoganga ndeti kaka liwa yango oyo. Attaque moko bandeko ezanga elongi ezanga kombo. Mbala moko ekomi bato bakobanga. La tigresse akoti. Omekagu aye na mboka ya Ndeda. Epai bakomi koboma, komassacre, kopanza bato. Voilà ba provoquer guerre. Eza mpo batumbola accord moko esalema. Mboka ndeda elamuki mabe. Tigresse awuti wapi? Bato bazokamwa na pwasa. Mbala moko bato bapanzana na manzaka ya nkoi. Ekomi une guerre provoquée. Nani wana tigresse? Omeka gwake ye moko apanzi bana mboka moko, mboka mopaya, mboka ndeda. Toyebi uju malamu, mwana mwasi oyo akomi ko défendre bana ba innocent. Likambo nini tolanda na nzela wana? Mama oyo tambola na mwana na ye ya mwasi, insécurité ke bana tigresse liboso na bango, bato bakokima mbangu. Oyo nini yango? Itioba mwasi na ye obiageli na Nneka bakufi. Itioba nayebi ye te bongo, kasi nani wana atikali? Moto atikali te, moko abiki, moko abiki ye yo. Oyebi sango ekomi na mboka oyo, tigresse akoti, apanzi, apanzi, abomi, abomi bato nyonso. Bakomi koluka nzela kobatama. Bake wapi? Bake koluka secours, mais bino nyonso bozokima boye. Obina, Obina, telema, alobela ngai likambo nini? Babomi mama na ngai na moninga na ngai na ndeko na ngai basi. Hey, mama, toza na sécurité te awa mpe bato bakomi koluka sécurité. Mais papa, elikam nini? E banzambe na biso ye o banzambe mabele oyo, oyo nini tosali yango mabe na biso to nini yango? Mbeba ya nini tosali? Bakanisi banzambe ya mabele batombokeli bango. Ekoluka baluka nani asali mbeba, nzoka mboka mobimba mpe basali eloko te. Bazotambola, bazokamwa, baye kokuta, tala ndenge bapanzi mwana mwasi, elongi, libumu, michopo libanda. Somo. Tocomprendre ke bakotisi bango guerre na makasi. Oyo nini ko? Ichemba, namoni obiageli esi akufi, bapanzi ye libumu, sima babomi ye na tigresse moko boye. Yango mpe likambo oyo bino alobeli ngai, alobi ke famille mobimba babomi bango. Tosuki ye, toke kuna, tokei, tokei. Voilà, panique ekoti na mboka. Eloko oyo elingi kaka koloba ke moto mabe alembi te kosopa makila ya bato. Moto mabe eza nde mwana mwasi Omeka Gupo. Avanda na pouvoir, abandi koboma ba innocent, aforce kaka une négociation. Baya kokuta bibembe partout. Ei, somo. Baleli, baleli, baleli. Oh, totalisa wapi? Tolela na nani? Oh, banzambe ya mabele. Ah, bandeko, tala lisolo ya pasi. Bato baluki kutu guerre yango te, bango nde moto bazokufa liboso, manzaka ya tigresse. Voilà, tala ndenge lelisi bana mboka. Lokoso ya pouvoir mabe, ndeko. Ekosuka wapi? Ah. Nzete ya bokonzi yango nde ekimi. Nzete ya bokonzi eye na ngambo oyo. Lokola baza na nguya te babundisa Uju, ha, bakoteli bana mboka. Yoka lisolo, eh? Toti na ndako ya Mazimba. Oyebi ke Adako akomi tigresse, abomi bato, bato bakufi. Koloba boye te, pardon. Koloba boye te. Eza lokuta, pardon, nakondima te. Bato bapanza sango, baye baza na motema mokuse bakolela. Et voilà, bamituni nani yango asali mbeba oyo banzambe basiliki boye. Hey! Eh, princesse ya mboka na biso. Likambo nini ko? Ozoboma biso tosali nini? Na ye awa mpo nakebisa bino mpo na mbala ya suka. Yoka ngai. Tala mwana mwasi wana. Luka ye. Esika nyonso azali, yebisa ye azongisa nzete na ngai ya bokonzi. Soki azongisi, bino nyonso bokozwa kimia. Sinon, nakozala sur ke nakombi population mobimba, bato nyonso basila. Très bien. Malamu, boma biso. Olobi nini? Malamu, boma biso. Eh? Ozoloba na nga? Oui, na ndibi. Lobela, boma biso. Eh? Tokufa na biso sa malamu. Eh? Nakokama kutu. Soki mokonzi abomi bana mboka sikoyo, okodirige banani? Bonne question. Olobi malamu. Oyebi nini? Nakolimbisa yo parce que ozomona nga lokola mokonzi ya mboka. Yebisa ye azongisa nzete ya bokonzi, sinon eloko bamemi yango nde efandisaka moto na kiti ya bokonzi. E, nini susu, nini susu awa, nini susu? Omeka kotika, tika, tika, tika. Yoka ngai, mafu oyo ekosenga ngai eloko nayebi ke na ntango oyo ngai omekaku nakovanda na trône, nakovanda mpe na renier couronne wana ekozala na motu na ngai. Okomprendre nga te? Omeka koyoka te? Malembe, malembe, eh? Comprendre nga malamu. Eloko moto wana alobi, moto wana na mboka Ndeda alobeli yo vérité, aza na raison koloba ndenge wana. C'est parce que bato oyo ya mboka Ndeda, bango nde mutu baza makasi na biso, bango nde basalelaka biso mosala, basalelaka biso oyo biso tokokaka kosala te. Biso baparese, soki tobomi bango nyonso, misala na biso ekufi. Eh, sikoyo eloko nalingi tosala, eh, pardon, pardon, kitisa motema. Tokoluka ata stratégie mosusu, eh? Tosola kasi toyokana. Onou nini yango sikoyo ekolanda? Eh, eh, eloko tokosala, zela. Eh, garde, bolongwa awa mbangu, bolongwa. Mama mafu o oh, ekosalama ndenge nini? Mafu, eloko ngai nayebi eza ke ngai omekagu nakolata couronne na mokonzi. Ei, nakolata couronne, ngai nakodirige, ngai nde igwe, nakokoma igwe. Malembe te mwana, ekokende na mbangu te. Eh, zela, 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 tika, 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 pardon, tika. Eh, mwana mwasi, yeba, yebela tradition. Ye nde azoboma bana mboka na biso, azobebisa, abomi bana mboka. Ngai nakoboma ye. Est-ce que ozomona eloko te? Loba quelque chose. Ei, voilà, pouvoir mpe ezali oyo ezosala justice. Azomona apelisa moto. Yo moni eloko te? Namoni te. Banzambe bakangi monoko. Salaki baloba. Moto moko te akoki kosala banzambe baloba. Balobaka na ntango bango balingi. Eye yoyebaka te banzambe bakoloba nini? Eh, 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 oyo nini? Uju atamboli, hein? You're dead. Yo nde okufaki. That's not possible. C'est pas possible. Na ye kolobela yo, zala makasi, kolemba te, koperdre espoir te, parce que soki olembi, bakoboma population nyonso ya bana mboka wana, ekozala grave. Mais nayebi ke vérité kolonga na suka. Na ntango nini kasi wana nayebi te. Message alobi moke, abaluki, akei. Uju, Uju, e Uju akei na ye. Uju disparu. Uju. Uju. Hey. Hey. Look your mother phone. Makambo nini mwana azoloba na nga ko? Voilà, eloko moko esengeli esalema. Mais oza na mawa boye, likambo nini? Naza na mawa, ezosala nga mpasi. Nazo imagine eloko nini ekoyela bana mboka na ngai soki Ichi Emeko empêche Adako te asala baattaque na ye. Soki kaka makambo yango esalemi bongo. Soki kaka makambo yango esalami bongo, bana mboka na ngai vraiment bakokontinue kokufaka kaka. Oyebi eh, na kati ya lutte mpo na liberte eza na basacrifice oyo esengeli esalema. Yaka, yaka. Est-ce que ozolinga vraiment okoma makasi? Yo nde esengeli okoma makasi mpe otika sagesse ya banzambe nde elonga. Esengeli yo ozala makasi mpo na bana mboka na yo. Ngambo na ngambo, moto azoluka alonga, moto azoluka bapesa ye victoire. Eh? Ozotanga boye na selo nini? Ozotala nga boye ti wapi? Longwa, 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 longwa miso na ngai. Bino nyonso bolongwa, bolongwa, bolongwa. Tika, longwa, kibokonzi yango yango oyo. Ah, bandeko, kibokonzi yango bandeko ya mfuluba eh. Nalobi yo, makele nini boye, oyo nini boye ko tika makele ko. Zela kozala mokonzi, zela, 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 zela. Eh, naza deja mokonzi. Mutu moko te, nalobi mutu moko te. Yoka, yoka te, yoka te. Oh, omeka ko zala na kimia. Zela okokoma mokonzi. Mutu akoempeshe yo te. Mutu akoki kotelemela yo aza te. Okofanda na trône, bakita bamata. Omeka gu. Nalobeli yo, tala, kisa motema. Pesaka mbeli wana. Omeka gu. Eh, mwana ngai, malembe, kosilika te. Ata bazalaka lokoso ya kiti ya bokonzi epai Onowu abandi kokanisa. Mbote na yo Onowu. Onowu ye wana aye na palais royal, aye kosala nini? Ye apesaki kaka idee. Tomona la reine abimi. Eh, la reine, yo tobengisi ngai. Oui, nabengisi yo. Nzete wana emonanaki. Eh? Agaba alobeli ngaki eza na kati ya zamba. Mbano alobeli ngaki eza secret. Pe biso tokokende kotinda ba jeune nyonso bakokota na kati ya zamba pe balukela biso nzete esika ebatami. Hein? Mais ma reine, reine na ngai, naza na posa nayebisa yo makambo olobi eza mawa mingi, eza pasi. Garde, bolongwa, botika biso. Mais ma reine, eh, eh, nayoki yo malamu ndenge olobi, mais totala malamu, eza très dangereux, eza likama. Zamba ozoloba eza zamba to mpe mabele ya bilimo. Biso vraiment totinda bato ya mai na makila. Boni tokotinda bato ya mai na makila na mokili ya bawa onou? Eh, bakokende kaka pamba ndenge wana te, bango bakolatisama nguya mingi. Eh, eh, nayoki, eh, ça va, eh, d'accord. Eh, bon, eh, dans ce cas nakoloba na mopanzi sango aloba yango na bana mboka, mpe soki basangani bongo tokopona bilenge ba jeune oyo bakoki bakende. Très bien. Eh, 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 ma reine, eza na eloko mosusu nalingi natuna. Oui, eh, bon, oyebi naza onowu mpe nayebi ke nyonso ozosala eza malamu. Bon, nalingi kaka nayeba récompense to eloko nini bakofuta moto oyo akokoma mpe akozwa nzete ya bokonzi. Tikela yango ngai, wana ekoyebana na polele avant bakende. Eh, ça va, likambo te, nayebi kozala reine mpe okosala yango. Nalika natuna susu ma reine, s'il te plaît. Likambo te. Bon, nakokende sikoyo napanza sango na mopanzi sango, comme ça ye apanza sango na bana mboka. Sala yango mbangu. Likambo na kofandisa Omekagu na trone, ba mayele nyonso ezobimaka kaka. Voilà Onowu akomi ko jouer rôle ya conseiller du diable, avocat du diable. Mpo abatela pouvoir ya Omekagu, esengeli andima nyonso bazoyokana. Voilà totala na butu makasi. Awa bana mboka bazokamwa, mopanzi sango na butu abandi koloba. Oh bana mboka babandi koyoka ye. Bana mboka boyoka ngai yo. Bana mboka, oyo eza likambo euti epai ya la reine. Elobami boye, bana mibali nyonso bilenge boza na mission, esengeli boyoka moto oyo akokota zamba mpe akokende kozwa nzete ya bokonzi, ye nde ayeba ke bakofuta ye. Ezali maloba mpo ete tozwa mokonzi, esengeli moto azwela biso nzete ya bokonzi. Ntango bana mboka bayoki, balobi makambo ekosila te. Butu makasi bapanzi sango. Esika nyonso bato bakotambola bakoyoka mpe kapita akopesa sango. Bana mboka, rassemblement ya ba jeunes ebelemi. Esengeli mission oyo ba jeunes bakokisa. Esengeli ete mpo mokonzi Omeka avanda na kiti, esengeli bilenge babima bakota zamba. Oyo akokoma mpe akozwa nzete ya bokonzi oyo ebatami na zamba, ye nde bakopesa récompense, aza na lifuti. Bana mboka bayoki. Hey, voilà polémique se bandi, basongi songi pe balali te. Mais jusque là bayebisi biso te tradition mpenza ya bokoko elobi nini. Yango oyo likambo nini so tozoyoka ko oyo likambo nini? Est-ce que yoyoki te makambo mopanzi sango alobi? Ebongo na kufa matoi nayoki ete bato nyonso na mboka mpe bayoki ye. Sikoyo yo koloba nini? E babando tuna ne yo olobi nini? Ezalaka yoka nazomona na nga ntina te mpo nini vraiment ba jeune nyonso basangana mpo na likambo oyo. Ebongo la reine kasi malembe malembe eh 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 oyo ndako na nga papa kolukela nga ngambo te. Bon mpo nini kasi la reine asangisi ba jeune siko sanke bampaka bayeba est-ce que eza mpo na intérêt ya, ya royaume mobimba to ezaka intérêt ya kiti na ya bokonzi eh? Alingi abomisa bato pamba boye likambo nini? Koloba boye te na ndako na nga pardon, baya kokanga nga complice na yo pamba. Ça va. Oyoki ndenge mopanzi sango alobi. Alobi bien. Bato oyo baza na intérêt ya komona Omeka Guna kiti ya bokonzi, bango bakende. Elingi oloba nini? Après dire, naza na confusion, nazokamwa makambo yango nyonso. Mais eloko kaka moko naza sûr eza ke banzambe ya bakoko na biso balali te, bango balali te. Yei na bato bakomi kobanga kobeta masolo na kati ya bamboka. Iche, pardon, na malembe, kende na yo. Eriko mosika, makambo oyo koloba ngo sikoyo te. Kende, bonne nuit. Ah. Omeka gu tigresse ya mboka. Tomoni pe awa Adane alobi ye nde azo defendre baye oyo baza ba faible. Aza mobundi ya bato ya pasi. Voilà toloba kaka bango nde balati elongi ya justice. Bango nde balingi ba defendre verite na bango. Mais bandeko ti sikoyo nani bazolonga? Mutu balongi aza te. E na butu makasi ayebi pasi esika ya telemi hein. Tala mbala moko moto epela. Oh bazambe ya bakoko na biso, bofongola bolobela ngai secret. Bolobela ngai partie ya verite. Oh, bazambe ya mabele. Bolamuka bolobela ngai. Balobi eh? Soki baza na kimia, banzambe balobi te, kotumbola ye te. Po bango balobaka na tango na bango. Balobi kaka te. Oh, nalingi bofongola ba secret oyo ebatami kati na bato. Bazotala bamoni bana mibali batelemi. Ba comprendre. Mais wana ono wute. Est-ce que bango te mutu bazwi ba jeune wana mpo baya kozwa nzete ya bokonzi oyo? Hey, aza motema mabe. Biso tokosala nini? Tozela. Tokozela. Kino banzambe bakosala mpe bakoloba. Me banzambe yango bazoloba kaka te ti wapi yo? E nsima na yango toza na nzela. Me mwana oke wapi? Nake na nga na Palais Royal. Kosala nini? Ah, oyokaki sango te lobi information bapesi balobi nini? Princesse a promettre ke moto oyo akokota na zamba mpe azwi nzete ya bokonzi aye nango, moto yango bakopesa ye lifuti. Hey! Ngai nandimi nakozwa destin na ngai na maboko, nakei sikoyo. Ikem lio libomesi yo likambo nini boye ko oyebi likambo bazoloba na zamba wana itie soki olingi kokufa lokola moto akobanga ngai nasi deside nazwa destin na maboko na nga mpe soki olingi te tika ngai nakende na palais royal mwana na ngai tala oyebi nzinzi ya zoba bakenda kokunda ye esika moko na ebembe tika baproverbe ebomba yango ndenge moninga boye nake na zamba mission oyo ntango nakokende na kozonga okochange maloba sango nzoka bana mibali babukani te babandi kolandela yango balobi bakofuta moto akozwa nzete mbote na yo papa yoka oyo nyonso elingi koloba nini Naza komituna c'est quoi ça? Hein? Mabe nini biso tosali to merite makambo boye? Hein? Ngambo na biso eza wapi? Mpo na nini banzambe bakangi monoko? Mpo na nini? Mpo na nini vraiment ba permettre Adako na mama na ye balukela biso pasi, bato balela na mboka? Mpo na nini? Maka gịnịzi? Ei, Eh? tokende wapi? What have we done? Siko biso mabe na biso nini? All the powers they are Banguya amassed, nyonso bazokangisa, what will they do with it? basangisi banguya mpo basala nini? Ei, moto atuni na nsima. Komilela te, Uju, koyoka mawa te. Adako na mama na ye bakolonga te. Me naza na susi. Siko makambo boye kosuka wapi? Ti wapi? Alobaka moke. Uju apesi mokongo akei. Uju alobaka moke. Me lobi lobi maloba yango ekokokisama. Po eza na bato bazobunda mpo na kodefendre ba innocent. Eza na milimo eza kobunda mpo na kodefendre baye baza faible. Aluka boye aza te mais Uju oyo elingi oloba nini? Uju ah. Amituni mpo na nini kaka maloba ya espoir na terrain banzambe bazosala te. Banzambe yango batindaka maloba me bayaka te. À suivre prochainement. Tozela troisième na quatrième partie ya film kitoko Omeka Go Tigresse ya mboka. Hey! Voilà bandeko to garder rendez-vous pour la suite ya histoire na biso. Ah!